Voilà, bande konanga kandenge zalaka, moi je vous ai toujours dit, toyaka pamba pamba te, ceux qui boye qui to comme bomo libiso, c'est la vision ya loba isali. Dossier, Rebo Cholo, je m'excuse. J'espère très bien que biso tout Olanda qui procès à jour à Misato. Na jour à Liboso, jour à Mibale Tolanda qui, jusqu'à ce que, et comme jour à Misato. Dossier est aggravé, procès, je m'excuse, Rebo Cholo. Na ebandeli ezalaki lokola blague kobima te mais ekoma grave. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Comme je l'ai toujours dit, merci, bienvenue encore une fois, merci Anili. Alors, bienvenue Balanzi Nabiso Yakala, bienvenue Balanzi Nabiso Yasika, Yachen Nabiso Ines NM officiel. Voilà, tout souhaitez Binoka, bienvenue et surtout de partout où vous êtes en train de nous suivre. Kaka ndenge ezalaka, kaka ndenge ezali bandeko na ngai, tozo profiter pétan oyo, ya ko rappeler balanzi na biso ya sika. Si c'est tout ta première fois ya kolanda chaîne na biso Ines NM officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout bobo sanakate ko cliquer na ngonga ya notification. Comme je l'ai toujours dit, malamu ya ngonga notification ezalaka à chaque fois que Ines NM officiel a kobando publier ba vidéo ya sika bozala notifié. Abonnez-vous, likez, partagez, commentez, cela nous fera énormément plaisir dans le système moko ya kitoko na système moko ya bien. Alors, toi évoluer dans le dossier Nabiso, comme j'étais en train de le dire, liker, partager cela, commenter, cela nous fera énormément plaisir. Bande konangai, situation, procès Rebo Cholo comme grave. Kolanda na ndenge bandaki, na ndenge ekomi flou. Pourquoi na oloba boye? Bande konabiso na ndenge bandaki to bando mona clarté moko boye, mais na ndenge zo kende to comme mona plutôt, je m'excuse, flou moko boye. Personnellement, je m'inquiète trop, pourquoi? Comme on a carrière musicale ya Rebo Cholo, comme on a vie privée à Rebo Cholo, comme on a vie à Kibo Mama à Rebo Cholo. Parce que juge, monsieur le juge, monsieur le président nous avait déjà prévenu, je m'excuse, que donc au même écran, donc on a la preuve. Rebo Cholo de son côté a beau akinae depuis le premier jour que ye muto ordonna qui film boana te babeta ndeko wana Kasai film te. Mais ndeko Kasai ye muto alobaki déjà que ceux qui babeta kinga filmbo ordre wana et bimaki ya ye moko son excellence plutôt maman na bango Rebo Cholo. Alors chose grave déjà pour l'artiste parce que et comme il kosamba mibale ya liboso Rebo aboya kinaye mais ami balé ndeko na biso Kasa ya kopesa biso confirmation et surtout vidéo et kopesa biso affirmation. Rebo Cholo déjà ça tombe bien pour elle. Pourquoi? Parce que la vidéo elle était en train de voir comment est-ce qu'on était en train de yakobeta ndeko Kasai jusqu'à ce qu'elle s'est levée à qui plutôt. Elle s'est sentie gênée parce que kobeta kaka te me balongola ki ye bilamba. Ndeko na biso Kasai balongola ki ye bilamba. Alors en tant qu'une femme kolongola bilamba ya mobali oyo aza mwana te surtout oyo aza mobali na yo te, c'est gênant. Alors elle s'est sentie gênée à telemaki na ye akendaki. Déjà, Isaki acte bien provenant de l'artiste. Alors, chose grave, chose grave, qui ndeko na biso Kasai et surtout ba nani nae comment je peux dire ba avocat nae bazo aggraver kaka situation wana bazo loba nae ke comment se fait-il que l'artiste Rebo Cholo azalaki wana azoyoka makelele wana ya kobeta mwana mobali biso
tout déjà tolandaki vidéo wana parce que batiaki caméra batiaki écran géant ezala bandeko mosusu oyo balandaki vidéo wana te avant baye kolanda yango na procès. Voilà ndenge babando beta ndeko wana Kasai donc babetaki ye lokola mwana moke. Alors ngamo personnellement nalandaki yango déjà na ebandeli avant nanu ekomata likambo ba procès, avant nanu ekomata likambo ke ekoma na leta nga moko nalandaki yango déjà na temps oyo nalandaki yango je n'étais pas pour. Pourquoi? Parce que comment se fait-il que bosali acte moko eza mabe et puis bozwi vidéo wana bo publier yango na internet, chose grave. Moi je l'ai dit déjà depuis longtemps bandeko na ngai. Vidéo wana ezalaki vidéo moko o ba filmaki na téléphone te, ezalaki vidéo oyo ba enregistraki na ba caméra de surveillance. Alors caméra de surveillance wana eza caméra oyo bazwaka penza je m'excuse na toloba na exemple soki ndako moko boye eza na ba caméra de surveillance donc ezalaka na office eza lokola ndako na kati ya bandako donc eza lokola bureau na kati ya bandako oyo contrôle ba caméra des places oyo ba filmaki vidéo wana ya Rebo Chulo a publié na internet. Moi déjà j'étais pas pour, j'étais contre. Voilà. Alors comment on a une situation ezo kende et puis boye ko publier vidéo wana parce que Rebo Chulo aza intellectuel. Malgré aye lelo pona baba kokiolo batangi te batangi. Yebi déjà que malgré tout ce qu'on est en train de faire l'état azali mibeko ya l'état ezali donc il faut ça la biloko avec réserve parce que ebike pour ça na mboka o nzambe azali l'état pe azali faut koyeba ko respecter l'état na ba ordre nae. Alors comment on je m'excuse ndenge Rebo Chulo réagira qui na équipe technique nae ezalaki ya bien te parce que réagira qui na ndenge ya bien te azwaki ba décision moko boye oyo lelo ezocoûter cher, très cher même. Pourquoi? Parce que carrière na ye via kibomama ils ont en danger parce que nga na yebi Rebo Chulo aza maman. En dehors de ça c'est une artiste, c'est une star, c'est un artiste, c'est une star. Aza déjà na carrière na ye moko molai ozo zela ye ezo zela ba effort na ye ezo zela ba travail na ye. En dehors de ça aza na vie ya ye moko privé. Vous voyez un peu. Bon, imaginez-vous Rebo aza motu ya 95 déjà na ebandeli ya procès wana mais c'est le juge ayebisa ki biso soki Rebo aza coupable à copiriger. Imaginez-vous 20 ans de prison. 95 cela veut dire lelo aza na 31 ans. So imaginez-vous Rebo Chulo plus 20 ans na âge aza na ngwe kozala 51 ans. De tokomona Rebo Chulo cela veut dire déjà que carrière na ye kufi. En dehors ya carrière na ye vie na ye kibomama kobando mwana na ye akokola. Maman aza en prison. Donc abandota la maman na ye en prison. Déjà biso tout toyebi très bien que mwana na ye afandaka epai na ye. Donc azwaki mwana na ye babotaki na Innocence Balume. Innocence Bi. Autrement dit biso toyebi déjà que ye moto a décidé ki azwa mwana akolisa mwana. Mais imaginez-vous mwana abandomo na maman ndenge mwana sokola si je me trompe mwana komi peut-être na 4 ans ou 3 ans parce que comme le loba déjà derrière moi tout le monde qui va vidéo ninga souhaitaki anniversaire Innocence Bi. Donc cela veut dire ceux qui mwana comme le loba déjà 3 ans au-delà. So imaginez-vous mwana akomo sala ba biloko wana mais na ndenge ya maman aza na prison. Ce n'est pas du tout bien. Ce n'est pas du tout bien. Personnellement, j'apprécie pas cela. Alors, eloko na oloba, eza vos prières. Et surtout, moi, ce que je dis, ce que je préfère plutôt, eza, dès qu'on a biso, Patrice Atiana, parce que dossier oyo na ndenge ezo kende,
Ils ont annoncé biso suite ya bien te. Je ne sais pas de votre côté. Mais moi personnellement suite ils a bien te. Ils a pensé à bien te. Alors, tous espérer kaka ndenge balobaka ke espérons que ekokende bien. Mais ce qui est vrai, binomo boyebi biloko à l'état. Ce qui est commis déjà dans ma boucle à l'État, l'État a jugé. Moi, je vous ai toujours dit ce qui dans le dossier Oyo. Prenons exemple, il y a Constant Moutamba. Il y a Penza, ministre de la Justice, l'autre, tout ça, wapi. Justice est justifié, ministre de la Justice. Alors, on a. Moto Oyo, oui, à ça, déjà l'État, tout ça, déjà, bateau à l'État. Parce que l'État est bébé. Vous en dites. Ce qui est justice est justifié, ministre de la Justice. Alors, on a mis sous vous en dites. Donc, ce qui est vrai, c'est un peu grave. C'est un peu grave, mais espérons que écoleka bien. On est ça, c'est pas espérance, n'a bisoma. Comme on l'a toujours dit, les conséquences corrigent mieux que les conseils. Je suis sur acte, copier sa pensa, correction, mon quoi bien l'artiste. Pas seulement elle, mais ils ont exemple pour la bagnoso. Batunyoso. Pas seulement artiste, mais batunyoso, bakoyeba. Moi personnellement, déjà, comme on a vidéo, on a les cas qui j'étais pas pour, j'étais contre. J'étais contre parce que je savais déjà que et Coco maintient la situation binomo boy déjà que 2026 ils a année moko banda qui bien musicalement mais ils ont qui n'est pas bien mais comme on a ba situation ils a bien té bande konanga ema et le qu'on se pelaté et ça artiste baza qui mis en dossier ouais concerné artiste lokola bango mutu moko o na mona ki réaction na eza kaka inos bi pona ba artiste o nyoso batikali bazana bango kimia comme si de rien n'était. Comme si de rien n'était penza. Eza ile o moko bona se pelaté penza parce que l'artiste faut battre les mains. Il faut balobela ba fan de la situation ana parce que tokoki ko perdre la carrière ya Rebo Chulo kaka boy. Malgré yaza na erreur mais artiste ba telema balobela ba senga moi peut-être miracle moko ko salema aza artiste lokola ba artiste tout mais ba artiste baza penza kimia lokola Rebo Chulo aza ennemi na bango tout si na oyo to bandolo bakiki non batikalaki basalaki rompre moko na nzela ya mabe inos bi na Rebo Chulo mais ti inos bi ne muntu azoya défendre Rebo Chulo mais bao nyonso baza kimia eza ile moko boye déjà toujours sepela nango te. Alors prière na nga eza ba artiste nyonso batelema balobela penza likambo wana internet eza wana soki message moko ya artiste moko eleki na internet eko talema na mboka mobimba. Alors bon artiste botelema je m'excuse botika situation wana elekaka bongo te botelema pour que likambo wana esila très bien wana frenza eza awe balobaka basuye na biso na système moko ya kitoko na système moko ya bien. Alors personnellement nga moko na souhaité que ça puisse finir bien parce que la ndenge ezokende penza finition eza bien te parce que nga nayokaki déjà monsieur le juge alobaki ba caméra ekoya ba écran ekoya ba preuve ekoya mais je m'attendais pas à ça ti ekomi ti na niveau ya écran bazomona tozotala biso nyonso preuve donc ezomona na penza déjà que non Rebo Chulo elle est coupable parce que premièrement atikaki eloko wana esalema na résidence na ye et puis deuxièmement elle était là assise et puis troisièmement soda mbila oyo azalaki parmi bato babetaki ndeko Kasai Fimbo alobaki ke moto ordonnaki eza Rebo et puis ndeko na Kasai oyo azalaki penza cible oyo bando beta Fimbo ye pe alobaki ke moto ordonnaki eza Rebo Chulo donc c'est un peu grave pour elle mais
espérant que j'ai ne mutakoloba moi asuka donc akotia na se si pas kotia na se akoyeba ndenge akolandela situation wana voilà kaka ndenge ezalaka bandeko na ngai moi je l'ai toujours dit biso esalaka analyse oyo nde analyse na biso na système ya propre tokomi na nsuka partage na biso comme je l'ai toujours dit merci encore une fois balandi na biso ya fidèle oyo bomonaka mpenza soki cloche wana notification eleli mbala moko bocliquer na vidéo bolike bopartage bocommenter sentez-vous aimé boza tellement ebele vous êtes plus de 20 000 abonnés donc 20 000 abonnés pas 20 abonnés boza ebele soki tolingi tobato tanga bakombo ya bokola kombo je m'excuse tokosila lelo to mais eloko bokoki koyeba ke tosepelaka mingi koyeba ke bozolanda biso bozolike bozopartage bozocommenter alors kaka ndenge ezalaka bandeko na ngai na système moko ya propre tosepelaka makasi sentez-vous à aimer permettez-moi toujours de vous dire bye bye et surtout à la prochaine ciao.